Awa suite à l'isolo, deuxième partie, film Nabiso Bad Omen, le mauvais signe et l'embomabe. Nanyango Azana Bilembo Oyo. Qu'est-ce qui se passe? Avec Didier parfait, sans défaut, sans tâche, zéro faute ni correction. Et voilà suite à ma solo, Tozawapi Tolanda. Ogechi Azumoninga. Bangwana bakomi kotambola. Umoni kuna kaka na lopango wana kuna porte noire wana. Umoni okay. Wana lopango wana moni za ya etage wana. Navande kuna. Soko mi kuna. Mona pe na porte kuna soko tuni mutu mukazala wana Boniface. Tosana mutu na porte a salara musala wana. Pa ya nanga stela. Ovanda na ya na yo. Navanda na ya na semeki nanga. Can I have your phone number? Oh, pesa numéro de téléphone. Comme ça, na obenga yo soki na moni na ya ou bien lobby na ko ya kan. Na sa téléphone ten. Nan ba sombelinga téléphone te. Oza téléphone te. Ya lo ba question na bandi université. A sombelanga téléphone. Ah bon? My house is not far from Ça va. Le Rwanda kulanga pesa musika te. Navanda naka kotoyo. Ada balabala touti wana tukutanaki. Pembeni ka wana, omula ka lupango na biso wana. No problem. Ça va likambute? So, you have to be there, right? Oh, ça va. Kende malamu Card. Ça va. Nakena kotika crédit. We'll get to see now tomorrow. Naketika carte à crédit pona semeki nanga nazoya. Nakoya ça va, bongo ya. Kaka lelo bakutani, babandi pe ki camarade. Such a local girl. Mwana mboka en tout cas. Mais asalama déjà ça na ka kitoko mais moninga malamu ça va ki camarade likambutin webi jara moninga ngo peut-être ya malamu to ya mabeko yebana tala semeki. You need to have seen. Na yaya all the young boys in the village. Nakosote mobali nanga nakuta leki na mboka sikse. Ba mibali nyonso kaka ye. Bana mibali nyonso kaka Ogechi. Bali ambriema bachaka na mboka. Na ibite leki na yo azani mwana muke. Mibali nde bazotala mas, bazotala nde nzoto yangana bazako mikosa nzoka nde aza mwana. Anyways, bon likambutin ngana longolie musika ya bato nyonso wana bazoluka ye basaka na ye mibali yango balande ti awa natala ti oko protéger ti wapi libela te parce que karata o banda université yo kolande na classe akutanaka na mibali vi na ye ezaka ya ye tozela ti wana akozala libre la wana me na minute oyo nazotalela ye misu nanga eza kotalela ye. Voilà balingi babatela leki monantsuka. Boys will always be wrong. Yango lisolo bako beta. Balobi mwana mwasi akoli foko sala mayele pe kenge. Posoka mitambu sika na loyenge akolanda lokoso. Akolanda loyenge akokumba zemi. Tolanda lisolo. Nani wana? Zela nazoya nani wana? Na lopango toyebi esika Ogechi aye kovanda. Moto libanda nani? Yo fongana no porto nako. Malembe kasizela ko. Oh, moninga ya Ogechi. Nimbisa ozoluka nani? Nazana posa ya Oge. Oge azate. My friend go in. Yala yokota na kati kuna bengelanga Ogechi. Nalobi Oge azate. Obalo bana munongoni. Did you see when I leave this gate? Yo moleki nga na bimaki awa. Ozokosa makambo pwani. Nakata ko bimaki te. Keba na yo samu sano malamu. Ma copine kolanda ete yaka na yo. Are you the only one? Ka yo moza na ndako yaka ko nazanga moko. OK, ça va. Moninga bandiko ya tina ndako. Oge akomi ko yamba bapaya na ye. Nandakwe wo
mwana mosala pe na poste na ye. Voilà, ayambi ma copine bakoti na ndako. Ndako ayana yo. Avanda kawa, mama nanga yiboza na ndako kitoko kande ngomoniti. Palin vanda. Bon, nazaki na cuisine, zana na sisano likamna bana osala yo vanda nanu zala lez. Na ma copine ngwa yazo craquer na palin. Ayatali moninga lobi awuti mboka koli na mboka nsoka pana bangonde awa ukanzaki nini asa pe na bandeko na ville o basala pe masolo. Moninga ye abeta ndule abandi koningisa na komponde bajari ya baninga ngo soka batu batetu kaka na loyenge soka yebi kotetuka. Voilà, soka bajar na ye yangoyo. Yo bandeko mona bandeko moninga oyo abebisela biso ogechi te pardon. Oyepe akolanda. Moninga bandi na mabina yepa koyekola. Soka jar ya baninga ya boye bandeko keba babebisaka batu. Richa zo beta miziki ya kitimbangu. Ayembangu. Boni boyko na miziki makasi boye vraiment. Oye kasi koyo. Semeki nanga soka yawa. Aye boya kuti miziki makasi. Kasolobaki yaya na yo na semeki bakende musala. Ata bakende musala bakoso ngana ndako na bangoti. Telefone na nuko boni ko zape malili boyete ati wapi? Ndako kitoko vraiment vandi yo moko pe na tango yo. Olio sepela na yo otetuka. Lukilangelo wa meladi. Pardon yelangeloko. No drinking. Awa whisky zate vin zate. Oka zawa ya semeki nanga. Okay, likambote. You follow me to my house so that you. Yaka nda kuna biso. Oye ba pepe singa la vanda comme ça toke vanda kuna. Nalanda yo toke ne pa na bino. Toke kashiti. Ça va. Mena oume la teo. Ozobanga nini? Yo pe. Ça va fanda kasina bonga matoke ndete. Okay, you have to be fast. Sala no kite, sala no kibongama. No. I'm coming here. Oyebi jari ya baninga ya boye deja elakisi. Ke yepe mwana mboka akoyekola makambo mosusu wao. Tala mutamukusa na miziki. Mokusa na loyenge. Miziki bandi. Yeko mwana bata respecta katosaka ndakwa ya semeki. Atosaka. Mopaya ye ayeko tetuka. Sawa toke nanda kuna biloka si toke kamba la mona monte ofanda suswati. Tobi matoke yi. Tika ko makopi na tetuka tepo na nini. Balobaka qui se ressemble s'assemble. Bakepa ya banani et pas ya barit. Yo melanine na personne. Loba bien. Olingo melanine. Oye awa. What is that? Ozo senanga secret kaka omela secret oji. Nanda kuto wuta. Na lopango na biso to mela kaka ji. Tala, oza na mboka te. Oza na ville. Zala lokola mwana ville. Ninga nako olingo landa lokolo te po anini. Esiko komi mboka babina ka lokolo na gauche landa gauche. Ozaka mwana mboka. Omoni idéologie bandi. C'est comme si yeritsa komi ko coacher mwana oyo ya mboka. Ogechi pardon ko beba te. Pwe banda kaka boye. Bavana nanda kwa bien. En tout cas, tala TV munene. Yepe mwana mboka azo krake. On dirait ye place à outil TV zate. Ogechi abandi ko découvrir esika baninga bazalaka. My beautiful friend. Ma copine yayo yangoyo. Azui molangia masanga. Po eza na tami koloyo. Fongola kasite. Na fongola na minu. Nsoka moninga asa mesana na loyenge. So delicious. Yo mekango. O eza ville.
oyebi biso na ville toyebi ko mela toyebi ko sala pe mo ambiance bololo bololo eza bololo. Come on, you have malembe yo pe meka kaka mesana okolit wa mwana moke ngana koli okoli deja meka pe biloko mikolo yepa linga meka biloko mikolo et voilà bandeko big girl. Drink it. ozolanda moto oyo alakisi yo nzela yo pe okolanda nzela abandi kokoche ye nalobi yo mela ya yo ozopesanga po anini ya yo te abandi komeka mwa kwiti nzoka nde balobaka la petit ne vient qu'à mangeant ebandaka na moko ekokoma mibale ekokoma misato nsima nango moto akomi pe jogo. It's not easy to be a big Tala, girl in the city. na ville bino komesana ambiance eza facilité bomesana biloko ya kololo boye omona kala te motu nange bandi obeta nini nango sokamo oyo eza ville awa batetu kaka awa fo ningana ye pa bandi komeka. Yes, you're a big girl. Voilà idéologie mosusu ebandi asalango na mboka te amela bamasanga na mboka te alangwa na mboka te. I'm a big girl. Yes, you're a big girl. Ndenge nalobi oza mwana ville na minute oyo yebela ndima ba système nalingi nasuba master pardon nasuba nano I'll show you. soka nde kwiti ebandi komata To the restroom. voilà motu ebandi kobaluka moninga mekisi ye pe andimi nzoka nde kokende malembe akokoma pe jogo ogeti abandi koyekola balingi balongola ye esprit ya bana mboka balongola esprit ya village bakotisa esprit ya bana ville. Let us go. Akomi kokende tengu nzoka bandi kwitisika na mutu ya pete boye tukoyoka sango. What is going on here? When you start going? No, I'm not starting. I said let us go. I want to read yourself. Omoni nzoka baninga mabe bayebi kobebisa bato abandi kolanda ideologie This is just yango vraiment mulangi ka moko ya ndambu pe osilicité okiole deja boye en tout cas bino bana mboka mitu penza mitu na bino mesana kaka na ntsamba na lunguela na agene. you're a big girl. Just say you're a big girl. Say it. Recite it. Recite it. Recite it. Recite it. Abandi kokembisa ideologie bandeko bakanisaki na ville bakobatela mwana mwasi oyo ogechi soka na mboka kuta zaki na ye mwana malamu awa bandi koyekola kwiti abimi alandaki moninga na ye nsima na ntango moko azongi abandi kofongola nani wana entine oge eza yo ntango bafongoli moto azosonga tengu azosonga na kwiti bien mai nzoka mesane na kwiti te amekaki komeka omoni bandeko banzela komi koyekola nazobanga bandeko lobi ekoma grave. Don't worry, we are here. We are almost here. In fact, we're going to bed. I know this was home by this woman. It's okay. Nani abebiseli biso ogechi mwana mboka azaki na respect azaki mutaba kwiti te nzoka bandeko amekaki komeka. No, don't worry. When we get inside, you lie down. Tala master yesa mesana na kwiti amelia zaka kangele memosusu nzoka aza mwana kelasi ayekoli koyekola kwiti ebeti ye. Nani akanisaki awa nde bakobatela mwana na ville faux millier esika kutu mwana ke kotetuka mwana mwasa ye kobeba tango azongi kwiti. Yango sikoyo yo chambre za wapi okelala mbala moko okitisa kwiti
Ah, Ogechi, mwana mboka bandi kofeye. Ayekoli mwa ndambo. Yoka ba réaction. Look at my room. Look at it. La kisanga chambre na yo kasi na lobi boyete nzela chambre bungi ye. Abungi nzela. Yeah. What is this now? Hey, only one bottle. Mwana bato avandaka na ye na mboka. Awa koli mibali bakomi kolinga ye bokimisi ye na ville. Fale botika ye, alingai kaka mesana kaka ndenge baza kwambriye na mboka. Na ville awa, bambriyema mibali eza nango te, me kwiti nde mabe. Abandi kotetuka. Sima yaya pa zongi auti mosala. Ye na semeki. Bango pe bazongi. Wapi Ogechi? Mais natango aza wapi? Parfois na chambre na ye. Ok. Bébé pardon. Bingelanga yé pardon aya nanu. Ah. Kende pardon benga ina lembi. S'il te plaît, mobile nanga na lembi te, bengelanga oge. Ye pato si chéri na ye. Amati likolo. Oh bandeko kwiti evanda. Kwiti bande banda esilaka te. Oyebi ke pongi moko kitoko alalaka na moi. Nzoka yebi te. Ti ndeko azongi na mobali na ye. Ye aza kaka ya kolala na kwiti. Makambo mabe bandeko ebandi. Oh. Moto akoti atala boye moto alala. Akipete. Ake na ye. Voilà bizaleli ya mwana mwasi bandi mabe. Ayekoli abandi pe kolangwa. Did you see her? Bébé asa kuna? Yes. Ouais. She is sleeping. Asa ya kolala. Sleeping. Alali. Oh. By this time. Na balera boye vraiment ya lali déjà. Baby, why did you wake Peut-être. up? Mais on l'a mis c'était pour Nico bébé. Fala la mela bisoti. Wake people up when they are asleep. Et bon siko kokata mutu pongi makasi tango alali boye po I ani. mean, you've been doing this. You can always do it, okay? Tala omesana déjà kolamba na ndako. Salaka eloko tolia. Come on. Allez s'il te plaît, courage, ça est la courage ko. Okay, fine. Oh d'accord, ça va. Alright, let me just change some. Nzoka bayebi te ba réalité za mosusu batu na babiso to beta lisolo. Mwana mboka komi komeka kwiti. Nzoka pongia liboso ya kwiti esila kaloki te. Ye wana lala na ye. Oh, moto azongi lisusu awo. Amati na chambre ya Ogechi. Oh, est-ce que bosene ke loko vraiment? Eba nazo banga soki satala linga kota tote po ebandaka na ba regard. Oyo ekomi deuxième regard. Omoni siko semeka se retrouver. Olie akota tune loko atunite, aotala kaka. Yepe motalala kamabe na sakwiti alali pe polele. Oyebi kaka eloko nazoloba. Oh! Bande konzoka nde batumboli satana bato avandaka na ye. Milimu ebandi kotelema. Ke basemeki biloko nzoto ebandi kosala. Asimbaka te, asimbi. Nzoka nde nazobanga scandale. Mwana bato autaka mboka ayekolaka kwiti na mboka te. Nzoka semeki a se retrouver. Akotaki awa pa izalaki na posa ya asilisa mosala moko tikalaki. Po atalaki na misu pamba alinga silisa musala. Oh, apusani boye ayoki
kwiti solo ya kwiti mwana mwasi amelaki semblaki amelaki penza chéri mwasi abengi na se obika kati événement moko ezala elingaki esalema awa abimi mbala moko ye mpe ayebi kaka eloko te oyebi alandaki moninga nzoka bateyi ye kwiti première leçon kaka mbala liboso abandi ba leçon kwiti ebeta ye alamuka te et après cela voilà ye wana bandi mosala bandeko keba po nzete soko bandi kotengama bazula yango mesure soki nzete etengami libela abandaki kosala mosala ogechi mokolo yango mpe alamuki normal tout va bien c'est meki na ye mpe ye wana regard bandeko na ye bisika kwa isi regard yango satana kokotela bango balimbe oncle pardon c'est meki nanga kosala boete oncle boni naza oncle c'est meki to nani ngai nde ozobenga nga oncle na yo bafantika nini ko tikelanga mambo wana mpo na mbangala etondi mandefu mono salama tala biloko ya nzoto talaka ndenge nzoto yako ningana ne biso eloko loyebi te vie ya moto eza lokola entretien motuka entretien ya moteur nyonso basalaka entretien bongo ndenge oyeba oye fo nayeba entretien nini na osala na nzoto oza na nzoto fo basala entretien moteur pardon semiki na nga kosala nga boye te pardon nalingi na nga te mbala suka oncle na yo nga naza oncle na yo naloba na ndeko na yo ke lobi oyaki na kutia masanga ayeba pardon koloba na ye te pardon ayeba te pardon alors pesa nga mpe eloko nazosenga nga mpe nasepela oncle pardon tala oncle boyi te pardon oncle yaya koloba te yaya koloba bandeko ebandi na baje de main nzoka batumboli satana koti biloko ya nzoto ebandi koningana bandeko nazobanga soki mwana mboka asalaki erreur ayaki na ndako oyo ogechi akomi tante na semeki na ye eza kaka ebandeli tozela awa toyebi moninga oyo alakisi nzela nzoka bana ville si babeba nzoka moninga ozolanda yo na ye bokokokana mpo botambola nzela moko otamboli na moyibi yo mpe zela okokoma moyibi lokola ye tamboli na ndumba zela yo mpe okokomaka ndumba lokola ye otamboli na moto ya lokuta bokokosa ndenge moko ye wana mesana moto ya bakuti moto ya milangwa moto ya bambiance na baviva akomi koyekolisa mpe ogechi mwana mboka to ye nde moto ekobebisela biso ogechi ye kutu vi na ye yango yalangwa ate ata silisi kazi asa meka bakuti ya genre na genre Booby risky, body whiskey, get tipsy, but body risky. Kilo come, I'm getting money, making money, so what's the fun? Booby risky, body whiskey, get tipsy, but body risky. azaki mpa na bango aza kobeta mondule na ndenga lingaka moto akuti na bambiance me bandeko lisolo ezobeba po deja na makanisi mwana mobali oyo akomi na bilulalula akomi na mokusa pamba namoni satana aza mosika te tentation ebandi epai ya barite. You're welcome. Oh, bienvenue ma copine. Ayoki te, ogechi a Yesus.
mbangu nini ozokima boye ko problème nini eza nini tala eza mobali ya na nga te tala mobali ya na ngai abandi kokanga nga na nzoto babandeko enzambe mukuse bandi ye mbala moko abandi kokanga ngai abanda kosala bongo na ndenge nini pardon aza sauvage oyebi nini tala kuna nakozonga su te nakovanda ti ya na nga ozonga malembe ogechi kosilika te malembe vanda na yo bon nayebi eloni nakosala oyebi eyi omela te me moninga pardon na omela te ebongo ovanda ka boye sikoyo boni semeki nakosala oboye eyi akamusinga raison yango nalobaki ya yo mpe kola zala ya kotimba yo mpe fongola zala miso ya kofongwama zala miso ka melako pardon lelo naomela te pardon tala ndenge semeki akomi osimbanga na nzoto nzambele ekomi mosusu ekomi makambo mosusu azozonga aka bisika azoyekolaka kwiti alobi abatama ti yaya na ya kozonga. Are you sure this your plan will work? Est-ce que ba plan na yo so pesa ngeko simba yo zo ndimela ye ogechi azopesa confiance na rit ono mbalo yo ba plan na yo ko simba bon ça va ya kwiti nanu ese sali ba dega mbalo yo plan bolobi ego yebana yaya na epe Stella sazongaki bafandaki bazotala télévision. Bazalaki na bango na kimia wuta bayamba leki awuta kimboka keba masolo mususu ebandi ya pardon limbisanga soki nasalaki yo mabe pardon limbisanga oh ye pas au comprendre te nini yango moto azosala basini ya oyebi lobi moninga na ngaka moko nde ayaki kotala nga ntango aye alobaki yo nakendo tika ye mpo nayeba mpa na bango tokomi kuna apesaki nga mwa eloko apesaki yo masanga olangwe kwiti emati yo olali pongi n'est-ce pas? Milangi boni omelaki moko ka ya moko kaka na mekaki me kwiti suka. And did you say this to your friend? Olobi moninga na yo asa ya mwasi mwana mwasi. Does she live with her parents? Est-ce que afanda na ndako ba parents na ye te afanda na ya na mobali Okay. na yo kiyo ogechuku I will not choose your friends for you. ngate mutu na koponelo baninga. There's something I want you to understand. Mais nalinga ko comprendre loko moko awa toza na ville toza na mboka te keba sala keba kebe siko so chalo kolo keba bisiko so pona baninga pona bolamu na yo na yo kiyo yaya pardon limbisanga na obandela su te. Listen, at your age, yoka you're not supposed to na age na yo fallait pas kuto banomela masanga ozolanda kuti ndenge nini posa ya nini yango olingi oboma bare na ba partie nzoto batela nzoto na yo na yo ki webike na ndimi ye alobaka vérité. Don't ever get drunk in my house. Yo na ndako nanga na pekisi yo kwiti na yo awa te oyoki ngai alobaka vérité na ndimi ekutu abo mwasi oyo donc oyebaki na yebaki nazokama yo po lobelingelo kote mais bon atako na ndenge nyonso atako raison nini olobelinga yebani te ezaka pona bolamu na biso. For that I'm not angry. Bon nasiliki te ata yo bombaki na yo voilà ko boko la leki akola boye na ndako pe ezaka pasi déjà sa bandi bakutie bandi et voilà mokolango tolanda. Ok. Oui. Where are you taking the food? Zubile wanoke nango wapi? Na keko pesa na Joseph alia. Joseph.
ba geste bandi yokanga I like what you did. na sepeli na ba manière o se défenda kilobi ndengo betaki lisolo na mopanzi en tout cas oyebi ko couvrir affaire olobaki As bien long as you're under my roof, yebango tanko za na ndako na nga funa sepela nga funa yoka bilengi I must thank nga tina koyoka bilengi oyoki nga o ebongo kolo ndako asepela te po ani yoka ba geste voilà nzoka satana sa koti nzoka molimo mokuse za komata ogeti oge yaya you, Auntie, about tala umekobete lisolo na ya na yo soka yoki kaka lisolo oyo oza na ngambo That's auntie. oui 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 tantine ngambo ya mwana mwasi nini o akoma mpe na ndako oyo semeki aluli tentation mpe bandi nzoka akende na ye kotika bilei na moto akengelaka porte kuna kaka ntango azokende babengi bongo ozalaki wapi na bana obengabenga yo ti juste na bana opesa biloko ya kolia na joseph pe nini pe kwa pe nini pe yo nde moto obengi nga Are you sure this is your sister? oza sûr ke ndeko na yo aza normal yakawa But she behaves like someone that is not potema na ye c'est comme si eloko moko ezozanga na mutu na You're ye having off and on problems. est ce que akola ndambu to akola machombe Fine. aza ne bien Maybe she's fine. bebe aza ne bien tika ye Okay. ok I want you to start lesson. bon nalingi obanda préparation récupération pour na Yes, I know examen next year, but when you start okota learning, université You get it. soki déjà obandi récupération otanga bien ntango bobanda classe merci ya merci Oh, come on. zela nano I am not comfortable. idango nalingi yango te yango Exam te is next year, so année why would prochaine you ndako start obanda this? classe siko nini yango abanda récupération to bambongo nini tokofuta susu mais non You know, she just came. ebe bien auti So koyaka I want her sikoyo to use this medium il to faut so amesana na you baenseignement ya know, ville gets used to this tia environment. kokende na université azala déjà na mwa notion She'll just be in the house. She'll be bored. soki asaka na ndako awa akozala mpe anuye akenda kotanga cours ya récupération No, you really don't pay for this. yo motokofuta ngai na kofuta te Exam is next year, why? likambo te Anyways, so- ebongo ozowela nini année prochaine nde classe ebanditi Okay. Thank you. ça va te otalaka Go back to likambo what yango you're doing. ça va zongela mosala na yo oh non mwana banda préparation examen akosala année prochaine mpo na université mobali aboyi mpo na nini asala récupération baperte ya bambongo ye voilà projet ezaki batangisa mwana mpe université oyo nzoka semeki aza na bakalkile mosusu nayebi te tentation oyo soki ekobotaka lisumu un jour à suivre bandeko tozokontinue lisolo tozela troisième partie mauvais signe bilembo mabei tolanda ekosuka wapi